mabala mingi ya lelo eza pena mabala te ba posa nzoto nde sangisi bino. Oh, c'est vrai. Bibala na ba posa eza différent mais c'est que momo ke bibela place moko. Nini? Nazo bano schéma. Ndimelanga. Lelo yo même mabala ba nyameleki ya biso na valeur mais bakangana mapangu te. Et bonjour, bonsoir, chers internet, Bande Koubalan Christ London TV, c'est moi votre humble serviteur, Mishka Malabouna, autrement dit Aigle de la Perse. Merci Bipai Wap Bouzou, Sulibakou Amounene, Yakota la Pia Kolanda émission Nabino Bolingaka Mingi, figure de star, Nakacha Christ London TV. Quant à moi, je les salue tout Oyoba soutenir Ngana Eva, toujours Oyekende Liboso. Je vois directement Maman Nanga Rosette Pams. Lui, je l'appelle Maman, Mami, Napission Mbot, Nakacha Londres, Bissiko Zale, Jenile, Aquarium. Quoi triple belle na pesi mbote na kacha Londres sans oublier na pesi mbote na Sir Christelle Kizola ya Osias Kianfo merci na biba malamu oyo pesi biso mama nanga dodo malabuna na pesi mbote bisiko bozali Sir nangai propre Rosette Loai Maman na Chloé na Gloria na pesi bino mbote bisika bozali Augustine Weston double côte 007 Patumumbu Patrick Lungunina Papa na Gaël sans plus tarder na ebike bolela ki mingi au deuxième épisode il y a Pasteur John yeyo a tozanaye à lui je lui dis bonjour. Et bonjour mon frère. Bonjour Pasteur John. Base kitoko makasi na CP. Miko lebele Tenazali. Na ebike na ba confinement na ebo vivre na ndeni. Que toujours vivre quand ndenge biso toujours vivre bien. Toujours battre ndenge stratégie. Toujours luka pe na ndenge itanga meleli. Toujours comment lelo par la grâce donc dans tout nzambe témoin. Donc ngai confinement na noté boso remerciements za nzambe à partir ya santé ndenga zo pesa nga déjà base pour nga na luka na ko luka te soki na nous santé na tunité so eza OK donc avant même camion na ba Congo talaka carburant so eza ko kuka soki carburant ko kuka te ke ba ko cheka camion na ligne te ke ne voyage mo soki son ka na capitale to afana bi manake ne ba kopo penda pe misalipa na terre nga mo confiance que nous autres so répondre nga na za hôtel mo na tonga bandiko wela na ko mbongo wapi sans tout na nzoto ndenge zaleli de piquer qui s'en va là-bas au Koïba quand mort subito balio na famille nous on a nzoto na moko sa ngwa chrétien te parce que nga chrétien na ngezande ke kebanga moko concentration nzambe sunga nzoto za po kolia malamu n'est pas dit que ça na santé malamu kolia malamu ezaka simple balbakande ni oyo que formalité merci mais santé peut fanda fo nzamba agréé donc il faut comment pas ezaka mbongo na esthétique na kolanda bandoko malonga te moko pesa faire partie ko bomba muto za na stratégie qui toko na vie mais soko signamité na droit nzambe ko comment mpaka te quelque chose na côté nini au disqualifier yo mais soki nzambe ba commission mpaka to kwa ina poule nini ya challenge ya faux vie au moins rapport mangro ko to comme ti final la vie donc biso to quand le équipe ba futa ma bien de ba beta final ba zo ba coupe mais to comme équipe musu sans prime faut varer mais na soko ba comme final ndeni bato na coupe modi ndemena makolo ba za ba jogo donc quand tu as fait ça qui te que ça quoi babalité quand il y a une famille riche na ba mona oui ça ko comme pas na vité mais la plupart bon mengo et les kana nzela bato ba chambongo na banque mais la plupart pe ba mbongo ba comment surtout ba mpaka te ko comme mpaka ça na ndamina na signer ordonnance o que peut église kufi avant n'était ça se comprend o ça ne peut mutu moko manka na vidéo ba désordre délicat mais anunisi yo yango mo na zo pe ce conseil on a zo absolument tolia pete base ngweza mutamukili tika ya s'exprimer loba na epona ko avertir yé mais n'est pas dit que tu as kaka na makambe sengone etindi foger wana foger conseil na pesi yo mutu na mutu a s'exprimer selon ndenga yela na mukili comment démocratie a vie ya mutu ngo chango kaka po osepe na ndenga zalelité est-ce que so azaleki na yo yaya na yo mama na yo bokokana bilongi falanda ka nyonso yo kolinga alanda nyonso kolinga selon ndenge olingeli ke azanga te na vie azo lokola batu nyonso mentela ko lekela tikaye so lekela na université tikanga na nzela kwa ta vie tanto commerçant de yanga résultat zaka positif biso tu tobonga mais catégorie ko bongela ndi différent n'était ça comprendre challenge vie ko tchaka qualité on peut na peso chima est-ce que batu tu ba ya santé baleka ba soso batandaka na ba mantembele baleka te ya alors santé boya bango yebela
En tout cas, merci. Encore une fois, moi, bref, à mon pied, pour tout côté, je vois directement Shekina Botasi. Na pension bote bisiko bozali Masana ngai Jonathan Kapuya, le big boss, Tolia Pitaye, le pasteur John, auto développer les sous makambu, Piscas, mon caméraman privé, na pension bote bisiko bozali donc. Pasteur John, to bandi siko makambu ango, oh siko bino bolingaka. Pasteur John. Nayebi tolia pete zande yo na mboka Congo base yo monde ngolo ba kosimba makambo mais siko pour le moment d'être ngamondi na za victime pourquoi mabala et surtout que ya biso ba jeune lelo et que ndeli bosote jeune abali mo abimisi mbongo abali mo sinaye mais libala wana eza na diversité mais moi si azongi para bango nayebi te take pasteur to okolo bani pona yango te bo omoni mabala mingi ya lelo eza pena mabala te ba posa nzoto nde sangisi bino. Oh, c'est vrai. Libala na ba poste ça différent mais c'est que moko bibé la place moko. Kinduma na libala nyo c'est ça moko. Ba bongisa moko ba tika moko ebeba. Parce que problème na bino bono bo koti na vie privée bo koti na vie ya libala ça on comprend des catégories ya température ndenge tindi okende. Donc oki hôpital na makama makasi nzo ndé problème ça nango pété. Omeliki ça bata makasi. Keba yo. Yo na fièvre na libatala yo na makamba fièvre na pito kesenga tonga ya opération na te ça comprendre merci ba chema boko telela ya on a jepsa yo lelo ba jeune mingi bo komi na ba posa nzoto pressé mais mi bino sa contrôle royeba pona bo santala ndimanga ba jeune belé lelo bo kena ba posa mais ça bolingo te bolingo na ba posa ça différent ba posa mutu soke mimo na maseki au moins on ça bolingo or ba coup de foudre ba posa nzoto na ndingo moneli e question na manka metengo ko kalo ko timbila na landaki yango mesa yango te neti moi c'est exemple il faut à la prêt moi si prête pour bokota na bagarre et ça lokola yo zui stratégie que ngai na kende voyage tu matadi mais moi ça c'est na boule que bo suka na kasangulu nyo c'est ça ka ba Congo mais catégorie de tragédie différent n'était ça comprendre parce que beaucoup na faux pour pourquoi zo linga mutu oyo wiki boza nefi mobimba boyokani te ne bandeli na kati komi perdant exemple comment les technologies makasi ba fie beli ba bi technologie téléphone makamutu ba théâtre tout français ba anglais monsieur pe tout ba famille moi yo hebi mais boteur pe ba film belé pour non pesa bino maele rozana libala na mobile ndengeza mais bon comment na téléphone na action ba pranti n'était ça comprendre parce que nini mema bino bongo bokena mbangu na presse keba kitoko moi si ne longi n'est pas dit que ça comportement malama ko na libala bolanda quand même n'est pas vous pouvez tellement bien dire moteur ma fois comme matadi ezate faut car ku fanzela n'habite ça comprendre de bokenda bibamba owela ko taba pine ba kumisi na kati chambre ya madusu yo toboka mpepenzela nzela na yebisi yo bo memi ba challenge faux na basi ope ba landa mi ba na longe pa pesa ke $10 e bandilondire pambo na ndo bakanga makaba ya kanche ko zatisi ko na katikati bekeba yo ba 100 francs ente ça comprendre tout ba manka siko nani siko soki bo lingweza na kati te peut intervenir bo umela ndenge nini na so ba no schéma ndimelanga lelo yo même mabala ba nyameleki abiso na valeur mais bakanga na mapangu te. Comment nyama lokola soso na mona gitilo baka na soso no ba fidèle ngana kama so yeyo so na monika so ya mwasi yo bangwana tala soso mobile fidèle et puis soso ataza na basi 5 et na mwasi moko senti que na bango tout titulaire yeyo mais ba fundanité moi bi que mwasi pende ya soso yeyo numéro 1 o mbale ba mbanda ba second ya koko no compagnie kaka parce que comment ba nyama babala na te bakangana mapangu te bazana confiance ko lingana ko leka biso ba tout to pese ba mbongo mais bolingo ma voix ya ma voix nga fauché on peut se périmètre to zinyo so to tinikeli nzambe te avo bala dose est que na lingie ya solo kolanda moi si te po ba masa ba tindi pecha na tala kayo linga e famille riche bazana bona te linga loko moteme simbi komeka kolata sapato to ke nango feti so boko matongo ezala kitoko meza numéro na auto ko souffrir na makolo. Ente so comprendre la ta sapato goudir ba tutu ba seka mais na feti ko za makolo pasi te ente so comprendre ndi yango base problème na zo petro schéma qui est na base yo balinga mibali ka so basana mbongo na poche nde sengo komi makasi foger mo pesa so linga masa mbala ni tekena pe na système piaka nan o tester température piaka na mbongo ezandenge ni no sentir que keba ana 4 za na manka to leka concerne pesi yo mon frère nazo bano par amour omoni makamto komi nangwa mabala mingi salemi na mukili
et sengami na esengo batu mibale te influence ya komona na appui na stratégie na ndeba pire balobaka pecho na saki toko so pesa clair na nzela et tel pecho ça spé so ko boy pecho to kamwa balandi aspect na misu ndenga zongala mais na vérité ça moi c'est ko bomba na libala kisuka te moi c'est bampani na fungol ampani la tinine désordre ampani la tinine so ko zapia ka balangage mabe remarquez sur ça pierre ça na moi si bo sur la français a remis pressé maman la ba to ko tanda ko avant donc bana so kan so to bien te donc na so ko kingo passe na te na ko unité ngana be ando mi so ba makamu so ko saka ke boka bwana mais so ça na mbonga to za procès que ndo sela na o ke ne pona ni stra ki chango ku diana na sana posa mona yo bere to so saka maneve po mbongo eti kala ando bakilo ba dépense minene na masolo pour sentir que o résoudre bango mais ça ka moi pierre or li bale ça penda basi mbongo te conseil na pesio mikolo pe libale ya mbongo te mais libale za pe mbongo na lobi bona deka le remarquer ba soso akala tellement bimbe za mingi na ba furi soso za soso juice mais so botaba na 9 13 mais ba soso le que ndota so ba juice ba botaka ba na misa tu peux coller comme pas passe on peut ba dimino ko bota yo na soso atimbeli conjoncture a réduire ban na tia sengi na sambo na kolia wapi e bo mutu kasi yango na ebisi yo difficulté côté partout même mi secrétaire na mine ba bota suba na misa tu tomika moko base findenge so kendi yango na peso schéma omoni période yo na passe bokanga o nzamba tikanga te nzamba tika mutu te nzamba tia biso na telo ko ba joueur coach entraîneur ça le bagi entraîneur ça be libanda ki bobeta système de jeu oyo tant que côté na terrain yonde muto ko privé la o la entraîneur qui na ebi ba le pe na chaka biko le kabani baninga mais yote muto ko beta ba le yo moko ko beta ba le bino e bele moko sa acte mo bata ki na terrain penda mutaza jogo ye ndenge to amuki kozala jogo ne peut de la patron na lo bango bien ko comme patron eza grâce na volume ya vinzamba chela yo mais ko zua eza mutu nyo so face le forage pote ko na muki jamais ko comme alobi piaka na ba explication okokufa yo na yo botomboka na yo me bosa na kacha yo moko fo lukela yo abomba yo po okolisa yo eloko to ba yebite siko catégorie ya esengo eza selo folie ma niveau nzamba tikeleli yo na ko kende cop na bimina $200 yo ke cop bina $3000 c'est le calcul na mato yange ko bala na tene yo mo mona muta $200 azane esengo na famille pa ye munene ko le comme simbi $3000 mais asanga santé n'est pas du ko fimba ka munene te oza mutanto to mike me kokana ndenge na yo eloko wana comment mutabeti kopa bimi na $150 bana 4 mazana kimia pe moi ça zo to ça yeko le comme tatiba $20 na banque mais moi si des autres de simba mais bana mbongo na banque n'était ça comprendre kebela stratégie faut chanasi. Merci Pasteur. Na yebi ke bino ndio bazana boze basipela makasi toli vraiment ya pété Pasteur John alobi na bino surtout ke bino ba jeune fille tous ala toujours précédé so mobala za na ngote il faut kanga toujours motema et ça la vraiment bien wana na moni popette diamant noir na peso mbote bisika bozalim Pasteur John siko to beta lisolo coronavirus oyo vraiment et monde na timo vraiment to bomba mi pe to za toujours en mode de confinement mais grâce à Dieu biso to za toujours en forme 4 na mboka na biso Congo mais na moni président de la République a ça le rappel mais na minute on est dans le babo et ça ba docteur soit bien infirmier monsieur mike bazu ba kisi mais bazoling ba continue biso mususu ya mboka bazolinga te ki ba infirmière wana ba ke no lakisa ba kisi wana entake ba linga ka Pasteur Muyo Mende asala ba makambo wana est-ce que ça vraiment na chance itake Pasteur te ngana kuna te ngana na susika ke mboke kende liboso tolo opekisa bango benjo bazoli ka formule opesa sengo po nyoso bazo kimia na biso ka kende ko tona mukili moko mabena malamu bo ça permis so ikolo mukila yete bobote ko tikela ko dominer mabete to na monde kwata koto deja balakela ngo mabe so biso quartier so kende sana basolanye banyeza la katambola ne kenge telaka mingi misuna na se sinon to nyata farata muni ya muninga to na pays moko yo yeba donc awa tambola ka kenge muke doser pas conseil na pression to na mukili moko zonga malamu na mabeza permis ebele to tia komba malamu na munoko mena mitema to tambola na ngote keba na vie na no monsieur so comprendre nga très bien est-ce que ko ganga makasi na miso ba tele sike libumeza ko tonda plein non n'était son lo bani et puis est-ce que ko lo ba malembe neti mutu moko lemba ne pas dit que liaki tena tongo tanto za comportement na ndenge mutu azaleli sikoyo mukili ndango lobi na kokota na paro na te corona e yaki bango moko bato dondola ki bango bakufa ke belé babanga ki makasta ba moni kezo si la pété bango ba changer langage et ça là liboso nini rester à la maison le temps na TV comme nini soyez prudent ça il fait to kanga mutu te pia kele ki mutu ntabi mameye yebela mundela kota dossier yebela bongo yo
mikolo yebela bima kende cop soko zo yo soko potama ne kenge yo mais to saka principe ateli ke lata masque moi bagan sukolo maboko mingi soko to c'est un objectif bien yango mikolo atokutena mutanyongo ekeba ko bunisa te soko pesa réponse mabe nzonga za na corona tongo bunde ko mibagara sonzo ko traîner ko corona donc quand que style comme mitrotan ko makamba se ya Sergei keba yo dossier A yango na se pesa ba schéma période de Covid-19 nzamba c'est le kumpo na ba batikali to zo pe maele et autrement et mabe pe bomi ebele et pe bien pe sa biso maele to zonga système déjà deuxième mi-temps et belé ba qui finalement c'est qui ba zo ko ba batela raté le lot tant que comme pe e yindi batumsu ba situki et quand bango brisque conseil na zo pesa au moins na mukili nzambe nde kolobiso mon frère ko sala ke loko na lo funda ko beta tolo te po côté na yo simbi mo na lokola yondo l'équipe batunyos na vie yote limutali boso te mutasuka lisa bata ko bonga esila te et puis ko bonga izana nzela moko bakanisa te ka fotanga mingi ozala ministre donc indité to mona batu ba salarien ayeba ko koma kombo na été un voyou na quartier mais domaine akenda ko pona o ya bale sport makamusu to ebite commerce le comme c'est pe mutu munene keba na rendez-vous sur les moko nzela ko les différents kokuta na fête to fandi mesa moko ne pas dit que to kindenge moko na zo peso schéma toye mukili mutu mutako kusengwa mission nzenga nzamba cheliye kozala ka champion obetaka tolote na yo po esime mona baninga pamba nzambe pe a confondre batu mingi bachelora baninga azongisa bango retour à faux na vie soko moni betaka maboko soko moni esimbi lo banzamba permettre côté no esimba kombe ba mati ba taxi ba camion kutu ya kitoko koleka yo basali ba accident yo nanga to matanga ba taxi moko mafango sentike karo na kokoma te po niveau na matériel li danger mais nzamba sungiti bokomi comment muto mususu asala masumu ebele neti yo nanga nzamba permettre to tika la ti lelo saint sauf mais batu musuba kende église banda bo mwana ba 20 akomate azongisa na mukila lola pour comprendre que ko umela na ko vivre ça grâce à nzambe yango moninga na ki para catégorie via mutu te na ki para lokwa to zabatu to la pete yango forcer yo moko défendre yo po pesa sengo na yo na famille na yo o ba ko betelo maboko bien o ba ko chola yo bien mais yo bundaka ke na sala ki part quand même et monani yango na ba tikala na lokumu ata lokola soldat caporal akendaki mpona kodéfendre le pays akufi na masasi ebembeni ata aza na pete te balataka ye drapeau lata drapeau na famille yo ete soso comprendre ndima balati yo drapeau na famille bima azoba mpa bato nyonso mais chez bino bapesa valeur mpona bapale tu yaya azoba aza te libanda naza azoba illettré tokola na ntiki moko kopresente nga na misa bato tala bolola ntiki ye wana na ndimi te na vie kozala motu mais chez biso ntango okende bakotalaki zoba na ngati baka yaya na biso yeyo seke yaya azoba azalaka te biso tu bayaya de chez ma vie so côté na concertation makamna yebisa yo au moins na ko ça vrai longola souci tika souci moko cop ko bimela wa et puis c'est moni cop ça ne konzo schéma tactique de guerre nana yaki na nani nana linga pesa nani faute comme si yende kolo nani vie biso tu ba débutant so beti tolo za mukolo bon ba bramba za mikolo ndenge est-ce que ba ma mukolo tata botal ba mi pasa kolo kutu mikolo adamu na ifa ba beta tolo te osomla biki adamu na ifa mi ba koko ba benga mo ba koko pourquoi mais ba banda ba tu no mukili mais comment bino so wela ki mukolo me ba kolo ki mukolo ba tika lo kwa sima pour comprendre biso tu bana chaque époque na âge de série na série conseil na piak est-ce que bato 1800 so balam ki lo ba monu mukindenge komi ba ko sidika to ba ko sepela yo nanga pe ba zo exception na tango Jésus otambaka na charrette mona mukili mukato munene keba mais tous les catégories ba sepela na mukili kaka moi mais ba catégorie vie différent parce que banani ba les cas banani ba faux so ko kanyi mukili mabe pe compliqué bongo mango bima na tango adam na eva échange c'est ça ka manga moko c'est que mukili be bité biso de tobe bisi Kebayo, c'est un challenge. Pasteur Johnny toujours toko banaye. Là je vois directement Jenny Lopez na pese mbote bisika bozali yeyo. Pasteur John toli a pete na yebi kende bozana mutuna mutu azo déjà parnaye mutu azo déjà parnaye. Pasteur John l'autre follow back que ceux qui mutu soit il y a pas ya kufi na famille bato batika laka basa la peut-être mbang pour que donc muta pas sur akufi balelaka avec honneur mais muta mbongo basa la toujours balekise surtout que na monde toza na Congo na biso toza la mode de confinement na mode bibembe o vraiment ba le langote na ebité eza bénéficiaire pona batu bazangi to eza bénéficiaire pona ba bazana ngo loba makamba liwa faut comprendre le langage na lobaka na loba boy mobola azaka na souci ya makambo mingi te et puis remarquez ba bola mobola ta sambelité likambo liwa sepelaka nango mingi pa moni ke na mukila fute vraiment ke ne ko pema je ra moni ka ko chabi na match te asenga coach bimisa nga
alors ya mabeta bon bato yo ba renyaka na stade ya chebiso ba bimise nda regretaka po koma nangeza na marqueur stade ngeso baso bakenga mtu na che bi kocha bimise ngandenge nini wana bato bazwa bato babonga so bakufi afa bamona lokola mankanza batiki bango te ba umela or le kumu nyonso to betela ngo maboko eza na ndenge to kaniselela te conseil na kopia yo na vie na kopselo ko moko ndeko nanga facilité zate na nyonso même bato bakota ndako nganga bakancha kwa kubonga na ndako ngangeza ofele porta nganga yango wana kende ko mitiko mwande makambo bebela yo yo kaniti bato maboma nyonso babela maboma bakti te bakenda ndaka bakokisa ba critère te akokisa ba critère nyonso mais makambo ngona yebala na te aleka liboma musako makolo bana fulu mama na ngai liboma ni elekela kaye na pesa nyonso na bima liboma na maseki doki akwa na faux poule dozo kamwa nini na pesa kite na pesa kinga na pesa boy mais oza nini elekela kaye pona pesa que tout pesa ka danger facilité zate na robetelo conseil nye soke za yango moko pesa ka solo makasa bank sa ba zoanye kendo chongo sa ba nye za bele masu nyete e komi solo ka toxique le roi ba sangani ba komi bele na ko pile na ba komi ndenge moko peut-être solo pe do et dosé sakana ko bimanya mo mo ne so na quartier to sanctionner bango bele to ta pesa ko dondo ah oui en détail. Merci. Na yebi que vous se retrouvez sur Makasi, je vois directement Mehdi Malongi na pesi mbote bisika bozali pasteur John alinga bomande bisa wate na ba cameraman et staff technique nyonso ya Christ London TV bakoyi vraiment donc pressé donc alinga boma biso tellement makasi pasteur John toko misiko yo potoshite na yebi que na lingi siko ezala siko mokle na bandeko nyonso oyo balanda biso partout na monde po bazala toujours fidèle et surtout que na yebi nini oyo liboso pesa biso ikola conseil ya mabota na biso sote mabala na biso ekeni toujours ezala toujours avancer comme conseil lokola clé oyo yo pona ba mabala surtout que pona biso na mboka Congo et avancer ba divorce ezala te et kozala vraiment nini clé ya libala pe umela bolingana na vérité et puis ndeko nanga mobali soko za na mwaso tena nda koma bagarre dans le chaque jour to yaka nango mais bunda ke ndako la kanzala te baza libala ndoko na peso clé libala mo zala est-ce que mutuna ko zala piaka ke abisa moi sike petit na linge mendo moninga na zaka mama na mba wiste est-ce que ta masera ko linga yo risque soko lingi moi si de cheba ke akomi ko dépendre na yo siko yo moko tango zoko ko bomba yo moko to koma na kamususu ndenge ne bantu bakisela yo po koma sous charge kilo et là ko na to comprendre mabe totie batu mabe comme sala noki kola na bana na yo na ba courage soko biko lukela yo moko lipa je te dis vrai so quitté combien ba détourna vie na bango à partir de l'engagement ou les bango kilo après avoir ko tia moi si a tia na ndako amoni clarté akomi ko katela masi mangala susukutu o na sa nini yo poko ke shabino tende na bina utaimboka ina saka fufu o robetele tout apesa biso mwambadi ozo mo bala ko motinda mwasi na famille na bango lukela biloko ko ya kolia on dit que nous avons un député qui n'est pas compétent sur match tous misala déjà je la sais que maman nanga comme pendu ndumba na pesa ba schéma so moi ça comme ko dépendre na yo bon manzo to la que lingiye moi si à face à la pupa na yo il faut na yo lokolo linga qui est prouvé ndeko na pesa conseil kokota na monde libala te soko za prêt tata batu batindio na makasi ko simba tushi na carré pas chani ko tika na mutemo ko betela batute attention ko sa ko seko si la matema lokwa pinati beleze to bokisa ba mona lidu sou c'est là sakana libal obi comme la tenga matam muto otapeneke muto a diminuer direct camion tout temps nga ba déborser personne bine o dimina comme ko ça na ekuti munene yo belaki obelité difficulté ndao oya luka kinga ya kocha moni mamonambo keba na basi linga moi si pas lingo na vérité à comprendre bo kende bien ko yana surtout mikolo soko kokite kokota te na peso conseil kende ko luka bandumba na yo silana na bango na baposa ofanda otalela mukolo nzamba ko fungola ba porte simbi si mokoti na G soki te danger comment nga moko na ko so fina nga charge te pendant une semaine soki na lié bien lundi mardi mercredi jeudi na kwa lokwa mwambe dans le jeudi be banda tongo ti disata ta fufu ezate na mona baninga na mikolo ya mapate masande ni ko ta tano nga mapaina déjà nga mo ngai siko ngana nunga mo na manka nga moko après ça soki na soki $10 na copie ni to na teka ki faire après ça na poche na mona mwasi petit na lelio yaka soko comme ko chaque jour comme linganga ngai tala conseil na pied yo okotambula na komba ba yaya na munoko na batata mwasi okokendo liko ba camarade ba sala ko ba zo muke okoma manager na bango po ba peso mo mbongo kendo lesa mwasi na ndako na biso vrai to boité tout travail mérite
un salaire nango et puis musala yo c'est zakamale malembe tio comme miro comme une expérience le ko les a débit soko moni ko koka na pexakate on a pexé mobalinga te so moni ko za prêt quota soko moni ko za prêt te zela pour batu misusu na peso conseil ba koka kakate na vie donc soit comme na kaka comme mal à l'aise comment ngamoko non ezo simba na ngate na koma koluka mbongo oyo nakendo lukela mutu tsala mon frère na peso conseil eza vie mobimba na kati libale ko dérouter baby si o vie pe ko tchapo comme na mapamboli kutana na mwasi bolingani na vérité alingo na bosolo pe ayeba ki mobile nanga alukaka pe azangaka c'est ça koyela mwasi minene teka soko zimbongo kemetelema selo ndiro utaki na poto a petit na zamo pa soko za pia ko kimie soko bengo so bata na voyage ndo za pia ko solo ka rechoter kana ndaku pour renyo ki ne sous deuxième mi-temps de berer wana yango et puis caractère mwasi so mona mabelo ko lo linge mo aloba ezate yepa moni caractère mabe mo aloba ezate bo koma na libala bo lingani bo place mo ko ba défaut yo boya katango za ka fiancé olobate e ko bima na libala ko sala ndenge nde mabala le panzani mwasi ato linge so mona likambo lingate pekise te petit na ngarabote ngaso na ko téléphone amona yo so to so la kanga téléphone talanga na ngarabote pinde na mona ko commencer na ye na za piaka oyambanga likolo so moninga na mbongo penga ba kamala botondelanga po china yebisa éclairer santi que tin o sonyo na sala ayebaka et puis so to so na ko matelanga mungongo mingi te so na réseau yo kanga comme ça motango tala ah so ka moni clarté ka wana boko bebana so ki obombi ba défaut na yo moi si le ko la monyo na $10 na sur masanga ya lingaka masanga te mais le ko moni $10 na $20 ye so ka moni yo abandi ko ah oye yo po bika na pecho nga linga na kuti se ka linga malam nzone tongo pese $20 na baluki yo kanti ko la lingio bongo nzo kande azoke no tongo na pembeni tango boko koma na libala so moni so la kuti ona lingaka masanga te yo so ni pourquoi bisenga tanto zakini ba fiançailles te na se préparer nde mabala le kambani et compréhension boyoka ni soni na ki fiançailles taba comme na mabala ba defi bando bima erreur tango bando bongisa na ko swana et créer nini séparation oh na sali perte pamba na bepsi mbongo na ngapa mwasi opa pamba nzokande bokoti sabo comprendre yango moni même une équipe avant ba joueur ba kota na terrain ba réchauffera na muke et ta soki mabibe eza ba changer quand on kota makamba oleba ezate yo so mona joueur akoti na terrain match bandaki posa ko sumba ba permettre abima o ko sumba na terrain yo o ko kunda o ko chaper jaunité o ko sumba merci pasteur John, merci pasteur John. Nebi que bo se retrouver makasi toli a pété ngwana donc bino nyonso ba jeune fille, ba jeune garçon, ba jeune marié en tout cas ceux qui bo simbi toli oyo yeba ki mabala et ko sala toujours avancer parce qu'il y a le ba pambaté soka le bi vraiment boye c'est qu'il faut retenir en makasi pasteur John ovena ezelo nanga ya soka oyo ba ucho souffler pasteur John bino boza ba pasteur oyo vraiment lelo partout dans le monde, ceux qui battent belé babongwana et zapona bino. Kotala par rapport à phénomène ou soit il y a vidéo oyo ils ont circulé partout surtout que dans les réseaux sociaux ya mboka na biso pasteur Mukuna oyo to respectera vraiment mingi okoloba nini pona yango etake pasteur bien na yela makambo ya mutute na yela makambo ya batu et puis objectif nanga na bakaka erreur komela mutu nyonso to so banga pasteur John yo po yo za publier ngata ba publier nga te yo yaka mukili na ndenge oyelaki tozana mission moko tokuta na pa nzambe awe se ba mbiskadi ya vie mutakala muninga to passe comment on go sepela mabia mutu ba beto sepela mo sepela na kati n'intérêt nde passe bo chef na bino kaka bolingi ko ka ba posta makambo etali bino te bo s'associer na kati comme si boko futa bino njo ndé bana ba perdre na ko pesa conseil yo za nota journaliste juste pour transmettre na ko pesa conseil ke ba na vie kozaka arbitre to ba chef sifflet au sifflet ba match etalioté ngamonde na za bo moninga passer pour na tei o nga na serka ko battre maso timiso ba bete bino boko kama nga ndenge nini tout le monde est faillible na puyaka mabete na zote ya batu fona sala tuna za na comportement malamu libosa batu po nzama mona nga bien na boy na sala musalo na suke bimisinga na intérêt te na kende li felo après savoir ko pe bino kimia non pas ya muninge swakanga soki bakwaki na lisumu ngeko swanga comment muto tomba na nzambe na sepena mabene pona beta tolo musinga pe na zana nzela wana non soka koyaki nzamba limbisa soka saka na kobata nzamba la kisi po ete ya tubela songa na fa normal sa musa to boka misu mais misu nzambe koma kiti suka mais batant to boka misu ba chola kae
or que baboko c'est comme ça la nzambe pas pengui oui mais azaka ya nzamba pona ki soka tu ba na robata mesimbi yo ki me église metika et puis ngana terre kana zaka na posa ba te bele ba bongola motema te so ba bongoli motema boko changa kaka na lola to komi ko wela biloko maina tonda ezate ya on a terre ben na kodi ko asaka ni pengwa so mani comportement mosala nzambe pengui si yo ki me église na puyo kende tikala biso église biso moko mbamba ngana sambela pona matia pasteur te na sambela pona kota lola ko bongeza courage nanga nande na ko ba ko battre na simanzamba ti atindiki faut ba schéma yangwana na sirkene bo sepeli makasi e ya no mutune ya pasteur Johnny yangwana ça dit azawana tepo appuyer mabe ya mutu asali ou soit ndeni donc azani contre ni pour donc azawana mais pasteur John to komi tro na suka soko zala pe na batuno ko boka pe mabonga et ça la pour ma bien kaka numéro nangezana d'abord 084 75 18 112 vraiment na pe simbote na cordon na biso ici mon trésor ici mon mayamba na pesi mbote na trésor ici mon mayamba na pesi mbote na yomoko aigle de la presse na pesi pe Joël na cameraman na biso nani Piscas et kioka kombo bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya Chris London TV vraiment base esalia na pesi mbote na biso boninganga tolia pete base William Anona vanda na yo na pesi mbote na Divilis Boa na pesi mbote na Yale Okabasele na pesi mbote na Yemoko Régidule le cerveau, sans oublier Patrick la Vilonnière, prof Alain Mabankou aux États-Unis, Bambote Belé, na pesi mbote Lisusu, na Yemoko Doris, Dorcas na Autriche, vraiment na lela bino fort, na pesi mbote na Victoire Manouana, Oumela, et puis sans oublier couple Ndinga Soukid na Caroline du Nord, Zino ça fait la double nationalité, ya yo Angoana, na pesi mbote na Ndeko Nangai, Mimeko na Afrique du Sud, na pesi mbote na Yemo Madame Mabaya, mobali ya papa John Asendwe, na pesi mbote na yemoko kojok pas azali, Zita Kalala, bambote bele, na pesi mbote na Nora Bialuse, boza ebele, na pesi sumbote na yemoko na bibino nyonso staff atela pete monde entier, ministre Bajane, monde Moussa hydrocarbures, Oumela, na pesi mbote na papa Rigo na ville base, na pesi mbote na le consul honoraire de l'Ukraine au Congo, Faustin Ngobeya, Oumela. Sans oublier petit nangai Virgino papa na Shell Mobala Ana Gombesa base maman Lilina Bumbu ya bino yango wana vraiment na lela bino tout fort na ibiteni na loba nzambe apambola ndo tokutani balasima tolia pete base na pesi mbote na Lola Grâce de Roche na Belgique Oumela na mama Vitaline pe sans oublier Yemoko on a beaucoup tanga kombo mais bino moko boyebi base Congo na pesi Congo Mbambote RDC na Congo Brazza Angola. Merci Pasteur John. Merci Bozaki Wapi Bozaki famali bako monene ko lande émission na bino bolinga mingi figure star to komisiko na suka. Là je vois directement maman sociale mami na pesi mbote bisika zali mama Rosette Pams. Merci Ozaki na posa o mona Pasteur John na ibiki tolia pete vraiment etuchi mutima na makasi na ibiki oze osepela bisika bozali bozala toujours bosabonner toujours massivement à na Chris London TV na moni directement maman ngai Dodo Malabuna na pesi mbote Sernanga Christelle Kizola merci na mwana kitoko oyo obotoli biso Patou Mombo 007 na pesi mbote to komisiko na suka. Je suis toujours votre humble serviteur Mishka Malabuna, autrement dit Aigle de la presse. Soyez toujours branchés à Chris London TV et vous abonnez toujours massivement. Tout le monde ani na suka le basuka ya yo Pasteur John Rosalanine. Tel basuka ezaka na lela bino tout fort. Vous abonnez massivement car la misute to rosasu ba to la pete kande to la musaka. Conseil na zo pesa tozaloka babushu adamu toye poto organiser équipe mtu na karona et so koti damu te ko matela muninga te foje yango na de base bye